Et ça na ONG moko ya munene bazala pe na posa basala ba mama don. C'est-à-dire do esa ndengeni. Bako tuna mama na mama besoin o esa ya ye. Bola na maloba bien ba mama pi boyoka bien. Bako tuna mutu na mutu o esa ba problème na ye. Bako sala ndengeni. Lokola botiki banda. Bako pesa bino moi ba secret na bino. Boko mela moi dans c'est-à-dire ba pesi présidente na bino. Ce que vous avez 2000, 2000, 3000, 3000, 5000, 5000, problème exact et ONG et même organisation. Et puis par après, Bako zonga dans 2 semaines, et puis dans 2 semaines, wana babani ko pesa maman na maman selon eloko oye à lobaki. Loba na mala. On peut expliquer ndenge et salamaka et tout. Bako maman bako salaka kawana. Maman Belinda Kupusana et puis à Sololina Bango, Sota Solina Bango Sili, là la Kozonga Wana Tosali intervention moment, na maman Judith après, Wana Kozala Batmazo, mais la Bango, ça le coupé c'est 20 minutes. 2 minutes après, protocole et pour orienter, comme ça déjà quitte, soit à côté au téléma, soit aux 80, aux zongi 6 mois moukier, au ticket l'espace, Wana Baoté Mana Batunaye, dès que Baopé ça annonce. Donc déjà. Amen. Nga kombo na ngai prophétesse Belinda, naza présidente à ONG Refuge Sacré ainsi que RESA. Siège na ngai ezali na Monga Fula na Veni Mwamba numéro 12 Ndesika Biro na ezali. Nous devons travailler en partenariat na société civile Nouvelle Force de Développement NFD. Alors tout ça qui va partenaire international va qui par rapport à président de la République Katinda qui va Bayaki Awa pour financer, soutenir surtout plus les femmes. Parce que nous avons parlé plus sur les femmes. Alors par rapport à l'organisation de l'Abisso, tout en a qui n'a pas partenaire wana Bayaki Cogep international pour travailler qui n'a bango. Alors nous avons préparé forum international dénommé FIFA, c'est-à-dire forum international. Et qu'on a na hôtel Venise, na hôtel Okapi na Venise. Alors par rapport à l'organisation pour inviter qui va femme et bah qui va mboka et puis ministre délégué à président de la République à cause de la Paris orateur et cause de les 12 septembre. Mais par rapport à contrat autres qui na bango, ils ont dit que photo sensibiliser ma base na biso par rapport à ONG, c'est-à-dire on société civile ali structure et ça ma ONG et mêlé. Aba ONG wanande de Sangani pour toute la société civile. Alors, les partenaires, il faut soutenir une force, c'est-à-dire une sang ONG pour le financement de la femme, qui n'a pas de biloko et belinde, qui est dans la base, Toyo, Kabaposa, comme ça, tu peux faire un rapport. Si ma rapport, après une autre convention au FIFA, Forum international des femmes, comme président de la République, cette fois-ci, Azali, maintenant président de l'Afrique, alors le coup là à RDC cette fois-ci président de la République président de l'Union africaine n'est pas ça la RDC et que un hôtel au cabine à Venise des toya qui l'auto maman veuve ya awa toyo kabango par rapport à besoin na bango en ce moment là la rencontre na biso et to moya pour te répondre biso merci. La maman Belinda, moi na bino, Congo na bino, dans la organisation moko, on va venir ONG, c'est na kaba fele na bango. Alors pour la na bapaya, on va organisation na biso, on va quitter le ça va faire surtout plus on a besoin va faire. Ndeto va que to sangisa bango, poto yoka bango. Par rapport ya pousse mo konzamboka, eza ko ka basi ba femme, on a pour le développement ya mboka. To sangala kina société civile moko nouvelle force. misala toluka tosunga mpona développement ya mboka balingi te bato banyokwama esengeli kopesa motu mosala mombongo asala alors ndenge bokoyebisa biso par rapport ya babesoin na bino tokoyeba koma kotransmettre message wana na bato oyo tozosangana na bango elongo nde oyo nayaki nango comme message na bino. Merci.
tous les étés okina soki ezali boyebi ngai mpe nazala maison mpe ya bakombo na bino mpona koyeba ntango naza présidente bamama fe tosololaki na bango nyonso bapesanga réponse baza na posa ya bongo babana koteka balinguru na bango ekwei baza lisina eloko kosala te baza na posa ya financement babana koteka ntango tokokutana na rencontre prochaine tokoyeba ndenge nini tokosala mpona koyeba kosunga bino mpi bosalelanga liste ya bamama na bakombo na bango komsa nayeba soki bato wana bapaya oyo baye cogep international ndenge babaki tokokutana soki baye tokoyeba kokutana na bino par rapport a ndenge tokosola tokobengisa bino tonga na koya awa tokutana lisusu toyeba ndenge tokosala mais natamoni quand même maboko pamba te obaki na mama présidente apesa moko moko ata oyo nayaki na liste oyo natienga ndeko na chapa nakosala liste propre bamama nyonso aza mama nakobenga bino bakona kotika bapapa ainforme bino nga na koya liboso awa mpona koyebisa bino esengeli nini tosala esengeli mpona bino naza na mokuna bonga nalobi yango kombo te bakombo na okoma bango mama koya bakisama te o ngai bonatata ndeko no aza na ndako o aza mpe aye nakomi bakombo na bango lelo te lelo tozalaki na makambo josila ata lobi oye na ndako nakomi o ayebiki aza mama mpe yakane na ndako nakoma eza makambo ya mokonzi ya mboka eza makambo eza ONG eza eloko monene ya bamama olobaki posa na bino olobaki ke toza na posa ya mbongo ya kotekela totekaka lisu te tokoya tofana na bandako kozelaka poshe ya mwana eza pasi na bakombo biso na bana bavanda biso na bandako batangaka te yango ozomona ke bana bakomoka kotambola tout partout classe eza te bazotanga te kokanga bango na basoda banda bazotanga biso yango balobi mbongo tozalaki koprépare na kati ya organisation formation ya kolakisa bato misala surtout basi tozolobela mingi likambo ya basi parce que posa ya mokonzi ya mboka ezali ke batelemisa basi bavanda susu na ndako te baza su utile na société te donc tokoluka meme baformation ya bana basi ata bana na bino oyo bomoni ke bazosala eloko te na ndako koluka kolakisa bango misala koma koyekola mosala mpo ye moko azala capable ya kovivre etina vraiment ya ONG na biso eza mpona donc tokoya meme mpona bana ndenge olobi mpona formation tokoya mpona koluka bango mpona koluka koforme bango mpona lelo ezake atambolaki ayebaki teke boza na etat ya dimension ya mbongo mpona mibali dana me mbala nsima ndenge liste kosalama nyonso normal nde akosokope na bino mpona motu na motu na baka na ye oyo akolobana siko o wana eza kaka mpona ndenge mama alobi mama présidence na bino alobi yango alongoli wana abaki atambola ya mwa motu atambola na masai nini atiki bokabola kaka na wana mais alobi prochaine kazo akopermettre ya plus na ntango opesa na baliste oyo eza na bamama mosusu oyo baza te oyo baza te te noko boyebi ndenge bosorganize mpona bika na bino yango eloko mpena ya debase oyo atelemeli yango wana eza te ke apesi wana mpo na lelo bokabola nyonso ndeni te wana eza de fiske symbole mpo na mai kaka de prochainement na koya na mpona bango tokoyeba soko lingo teka masala tokoyeba sike tokosola parce tokuyaka na bango après organisation tozosala ya monene tokoya lisusu oyo ekozala wana tokosunga bamama mpona koluka bamama ver baza na pasi te bakoma komisunga na bango moko nde yango ide na biso eza na balandi na biso nyonso balanda na biso mokili mokumba à travers le monde entier na pesi bino babonjour ezali chic l'international mbote na balandi na biso nyonso balandaka biso mokili mobimba topesi bino babonjour babonsoir par rapport ya air bokolanda biso vraiment soki bomoni jika azali mpenza bisika mosusu kandi nalobaki ete natambolaka
okende koluka kimia mpe esengo ya baye baza na kosenga na ngai lelo nazali awa na église Emmanuel ezali ne tendance mosali na Nzambe abengisi ngai mpona kotala œuvre monene oyo akosala elongo na bamama abandaki yango ye moko akobunda na mosolo ezali kouta na mbongo na ye ezali kouta na libenga na ye plutôt kasi ezali na bato batombwami mpe balobi ete bakotika ye moko te bango mpe bakotelema mpo basunga ye yango tozali awa nayebi te yambo na yamba mosala na Nzambe nakomona mama pembeni na ngai. Bonjour mama, loba mpenza na mwa makasi mingi po te tozali na se. Bonjour mama journaliste. Merci beaucoup mama. Au côté apesa caméra na bokebi nyonso on se présenter ozali nani na kati ya lisanga ya ba mama veuve oyo kosala nini yambo na zongela ba mama veuve. Bonjour mama, ngai kombo na nga mama prophétesse Belinda nazali présidente ya ONG Refuge Sacré oyo bureau nango eza na monga fula. Lelo nayaki awa kokutana na église Emmanuel na papa na biso pasteur Flamme mpona ntina ya kosangana na bamama lokola première rencontre ya bamama oyo amesana kokamba bafemme veuve nde ngai nayaki lelo mpo tokutana na bango nayoka bango po ete ONG na biso ezokosunga plus baorphelin na baveuve. Malembe mama Belinda bongo te ONG na bino ezali kosunga plus baorphelin na baveuve ezali bongo te kasi mpona nini yo vize kaka bamama oyo moumbu na Nzambe Flamme akokamba to azalaki kobanda na bango uta mwa kala na mwa mosolo ya libenga na ye kasi yo lobi ete yo mpo tie mwa misu wana mpo otya loboko ne mpo nini okanisi kaka bango? Nakanisi bango parce que nayaki na église apesaki nga mpe problème oyo aza nango alobi ke ye azalaki kokamba bamama mais azalaki susu na makoki te mais lokola biso tozalaki na organisation oyo tosanganaki ya société civile NFD Nouvelle Force pour le Développement NFD tozalaki kotravailler en collaboration na ba ONG ebele nde tosanganaki na congep international eyaki mpona koluka kosangana na biso balobi baye mpona kosunga bamama alors biso bastructure oyo tosanganaki na bango parmi bastructure nga mpe nazalaki na kati ya structure na kati ya association wana nde tosanganaki baye bapartenaire wana ya congep international balobaki na biso keno balingi bafinanse ba ONG mpona kosunga bamama alors il fallait biso na babase na biso tokita mpo tosangana mpo toyoka mpe bamama bakosa na bango mpo tokende koinforme bango bapartenaire. ezali ete lelo ye okutani na bamama bapesi yo balobi ete kwa liste oyo balobi ete moboko esika kombo moko na moko ezali na nsima nango apres kokotisa bamama mwa posa mpe molende okei libela mosala na Nzambe azingambo te non akozala na mote na kozonga ya solo bamama tobeteli ye na maboko. Merci beaucoup mama tokozongelo sima na baluki na ngambo ya bamama veuve baye tokolobete toko honore bango bazaka bamama to bilenge na kala lelo bakomi bakoko elingi kolobete sokomi na agi na bango ezali ngolu epesami epai ya Nzambe. Namoni mama moko akongenga liboso na ngai pusa na mama mbote mama na ngai mbote journaliste. Merci beaucoup okota kamera penza penda na lomiemia o se présenter aux alliés. Kombo na ngai merci na parole opesi ngai kombo na ngai mama Astrid Kimba aza veuve depuis 2006 bokoli bana na nga na ndenge bakoli kaka na koteka na ngai. Maman Astrid alobi ete azali veuve depuis 96 2006. Ce n'est pas facile balandela biso ba kolanda biso mokili mobimba. Je crois diaspora mobimba boko landa biso boko tala je crois cameraman na biso okopenda bilili ya ba mama oyo mama oyo azali na makasi to oyo azali na force ya kotravailler azali te bazali penza ba etobenga kete bakoko ya 3e âge nde bao bazali esika oyo bazali penza na bosenga na lisungi na bino et puis à travers mosali na Nzambe mama na ngai eloko nini yo koki koloba ko s'adresser na baye bakolanda biso mokili mobimba po batalela bino pe basunga bino eloko nini koloba fungola penza motema zala bosenga na lobi boye pona bato bakoko singolo ma veuve ba mama veuve bazali ba mama oyo bazangi moto akosunga bango bazozanga financement mingi bazozanga financement puisque bakoko kotalela bana te bana na biso ya mbula oyo bazana basi na bango soko otali ye mwasi na ye mpe aza pemeni bana na ye mpe baza pemeni malamu nazala na libenga na ngai nazoteka mwa 10 francs na ngai ekoki kosunga ngai na lipa ekoki kosunga ngai nasonga mpe liputa na ngai
yango wana nalobi biso na financement biso bamama lelo tozali kobika na koteka so ozoteka ozozwa mwa 10 francs na yo osomi lipa osomi mwa liputa na yo mais soki ozotalela kaka bana eza pasi bana mpe baza na basi na bango baza na bana na bango malamu nazala na yanga moko nazoteka ezosunga ngai malamu ozala na yo moko ozoteka ezosunga yo nalingi obeta mwa lisolo moko ya moke na 1 minute ya mona pesa mama mosusu maloba ebandaki lolenge nini bo banda kofanda esika oyo moumbu na nzambe abanda kosalisa bino mwana mokuse na ngonga mpenza ya minute moko moumbu na nzambe abingisaka biso tolandaka séminaire awa na église oyo ya papa Flamp Emmanuel tolandaka séminaire na ye atuninga bamama veve bazalanga alobi ngai nazalaka présidente ya bamama veve alobi na biso soki tosisi séminaire ifo nasunga bino papa asungaka biso apesaka biso saki ya masango na ntango wana tozalaki bamama veve 30 asungaka biso saki ya masango tokabolaki vraiment 7 mikolo 7 mikolo esungaki biso na bandako na ngambo mbote mama otali kamera loba mpenza na mongongo makasi parce que toza na bikote biso toza bamama bai banda 2016 bana kufi nateka na bana mpe naza na bana mosusu ya mike elo nazobokola bango kaka na koteka kaka ndenge wana bobana fo batanga o bazotanga bazali baza bana mosusu baza mike mosusu mpe bazotanga me toza na posa mbongo mpo tokoka so tozoteka tokoka kotangisa bana tokoka kofuta bango baminerva kolia na bango kolala na bango me soki koteka eza te kovanda kaka bwana eza mpasi mpona kobokola bana mezali bakufi batiki biso na bana mike to eza mpasi mingi eza pata na bosembo olingi basalela bino nini mpona bandeko na bino oyo bazali libanda ya mboka tolingi bapesa biso mbongo basunga biso mpe basunga mpe na bana na biso baza kotanga mbongo kotangisa bango eza te misala mpe eza te toza na posa ya lisungi na mbongo tobanda kotekela mpo tozala malamu merci beaucoup mamungi na yo tozongi na yo bongo tokabwana mama na ngai omoni ndenge bamama veve bazali kolela omoni pasi baza nango na motema omoni susi baza nango na motema je crois objectif na bino ntina suka ezali ya nini merci mpona bamama journaliste objectif na biso ezali ya koluka kosoutenir bamama veve na financement yango wana nayebi soki tosololaki na bato na venise kuna toyokanaki bayebisaki biso toluka tosensibilize bamama toluka toforme bamama na misala mpo ayekola misala epuis koluka meme kosunga bango bamama veve mpona kata yo te mama est ce que vous croyez les dames ici na baage na bango bakokosala liso mosala bon yango nasololi na bango ote kosola mona avant ke non bango ata bakokoka kosala misala tokoluka ata bana na bango koyekolisa bango misala ya maboko po de façon ke bango mpe basunga baparent na bango ya solo mpenza bapo ozotravaille en collaboration peut-être na bato baza libanda ya mboka eloko nini okuti kosenga na bato baza libanda ya mboka bakoki kosala na ntina ya bamama veve lelo tomoni bango bazali awa ezali na bamosusu ezali mpe na bamosusu bazali bipai na bipai bazali na lisungi te leo nini okoloba yango topesa bamama eloko nalingi nabakisaka eza ke lokola namoni bamama epui likambo nange ezalaki ya monene ya kokita sur terrain komona mpe bamama oyo baza na kati ya Emmanuel lokola namoni bango ngai mpe na kokende kopesa rapport na ngai na lisanga na biso tosanganaka mpe na bato baza bamboka bapaya mpona koluka kofinanse bango parceke kosenga mpe na bato basoutenir bamama na mwa financement ndenge bauti koloba na koteka mwa eloko epi kosunga bana na bango na baformation mpona kolandisa maposa ya mokonzi ya mboka ezaki basi batelema basi basala bazala susu nsima ya bato te yango wana nde moko na onje na biso ali ya koluka kosunga bamama de façon ke bakoma bango moko indépendant nde ezalaki vraiment mposa na biso merci beaucoup mama tikete nzambe alola pambola yo ngai na yo tosuki awa bongo tokozwa esika na mama mosusu azali kolanda na yo balandi na biso tozali toujours elongo na bamama veve nakomona mama mosusu akongala pembeni na ngai mbote mama mbote mama na biso journaliste merci beaucoup okotala mpenza kamera na bosembo nyonso opesi kombo mpe omitalisi epai ya bato bakolanda biso mokili mobili kombo na ngai mama Berthe Ndaya nazali moko na kati na ONG
oyo mama prophétesse Belinda azali mokambi. Objectif ya ONG je crois mama Belinda ça lobi moi ebele yoko moto landaki ye eloko bino biko bakisa pona komona penza ibangi bazali pembeni na biso bakolela lisungi ya bato ete basunga bango toyebete na mboka na biso vie eza facilité. Souci na ONG na biso ezali ya kosunga bato lolenge mama Belinda auti na koloba po ete komona bamama ya age boye komona mosusu eloko akoteka eza te lipa eza te eloko moko eza te nde souci ya ONG na biso te toko kosunga bamama ya age boye po na nsima bamama oyo mosusu eza mpe na baveve mosusu ya bajeune bazali okomona mwana mwasi ya bali aza nano elenge mobali atiki ye sikoyo na place mwana mwasi wana aselanse na kati ya kosala kindumba ya mwana ONG na biso eza na souci ya kosunga bato ya lolenge wana. Merci beaucoup. ONG ezali na souci ya kosunga bato ya lolenge wana kasi tokokabwa na bongo te okotala peza kamera na bosembo nyonso okosadrese na bato bakolanda biso mokili mobimba eloko nini okoloba na nsima ya bamama eloko nalingi naloba na nsima ya bamama oyo ezali kaka ke mama boperdre elikya te biso toyaki epa na bino mpo toyoka bino lokola toyoki bino ezali mpe na bakonzi na biso oyo batindi biso kati na oyo bisika oyo bino bolobi nde tokoyeba na komemela bango réponse oyo bakopesa biso nde tokozonga nango epai na bino. matondo mingi mama zambalola apambola bino tosuki awa bongo ezalaki na mama moko alakisaki mosapi mama apusana po ete naza na bosenga na yo bopesa esika nayo yete mbote mama amonaki otyaki mosapo ozali eloko koloba na mokuse mpenza. En tout cas, napesi nzambe merci. Na ndenge oyo tomoni na yo journaliste na mama na sepeli mingi. Pona nini po ete biso ba mama ve tozomona pasi. Lisungi ezali te. Tokobika ndenge nini. Tobota na biso bana bazali. Misala eza te. Bana moye bazwa ba charge na biso eza te. Yango tosengi penza na bonzambe bisika nyonso bazomona biso bakolanda biso bayoka mawa mpona biso bakanisila biso lisanga oyo bamama ve baya kosoutenir biso na oyo tozangi eloko ebele ata misolo ezali nzala ezokoboma biso kozanga nyonso kati na biso ezali po ete nini toza na baoyo bakoki kosonga biso te yango nde ezali te mama mpona kambona na yo olobi ete nzala eza koboma bino seke mosala ezali te eloko moko eza te bana na yo bakoko no bao bakolanda yo mokili mobimba fungola motema loba na bosembo olingi mpenza basalela yo baoyo bazolanda biso na mokili mobimba nzambe afongola mitema na bango asimba bango po ete bayeba na kosoutenir biso tobika na nzela na bango po ete biso toza lisu na makasi te yo kokende kolukaluka atondo mingi je crois balandi na biso balandaka biso mokili mobimba bosili koyoka lolenge nini mama alobi yambo na kata nazali na bosenga na moumbu na nzambe oyo abengisi biso esika oyo mpe afandisi basali to baveve bongo tosukisa na ye bao bakolanda ngai ezali toujours jika l'international mama bana ebele yaya baleki ebele na suka nalobaka zwanga na nkombo nyonso olingi parceke nalingaka bobenga ngai bongo merci beaucoup kalolenge nalobaki ete tokomi na suka bongo tokosukisa bongo te tozali na ye moko flamme de feu moumbu na nzambe oyo abengisi biso mpe oyo azali kokamba bamama mpe oyo momoni balengi elongo na bino tokobeta lisolo na moumbu na nzambe papa mbote mama na nga Judith. Merci beaucoup papa namoni mokolo ya lelo ezali mokolo esengo kasi epa na ngai lisusu ezali mokolo ya mawa komona bibangi boye bafandi kasi yo komona boke obandaki lolongi nini mpona kofandisa bamama oyo non mosala na biso tosalaka kaka te mpona na koteya tika koteya me tozalaka mpe na susi ya bato nde na priere moko na kotaka nzambe atiakanga vraiment en cœur que il faut nazwaka 1/10 na nga donc 10 na nga et puis soki nzambe asali nga ngolu na mbongo nabengaka bamama ezalaki mingi na bafin du mois
baye kabeli bango masangi bake bakabo mwa 5 bikolo 6 bikolo bake basungami kaka ndenge wana. Donc mission nasalaka mpona bango ezalaka yango wana. Mission osalaka yango wana molimo na Nzambe to Saint-Esprit nda tushaki okosunga babola po bibia koloba ete oyo azali kosambela na bomoko esengeli asunga bao bazangi kasi lelo namoni bamama bafandi na bato mosusu bayi kotia yo maboko yo okoloba nini antanke moyimbo na Nzambe? Bon, nga eloko nakoki kaka koloba mpona Flamme Ministry nyonso tu bato oyo tosambelaka na bango oyo bazalaka na susi ya baorphelin ya basusi ya bamama ya baveve. Donc soki mpolandi message oyo ke Nzambe asimbi motema na yo kozanga te kokotisa mpo libenga na poche na yo otindi financement na yo tokokomisa yango bamama oyo bakozwa yango pour ke esunga bango. Donc soki oyoki message oyo donc pour la conclusion eza ke bamama baza na soutien na yo mutu Nzambe asala ngolu osimbaka moi 100 francs moi 200 moi $1 moi $10 $5. Donc Nzambe aza na posa ya mukie na yo wana otindelaka mpe bango to oyaka okabolaka na bango ekozala malamu mpona ya lokumu na Nzambe parce que bolamu nyonso oyo moto asalaka meme bamama baveve meme baorphelin Nzambe asukaka na ofuta bango. Même baveve même baorphelin bao basalaka bolamu Nzambe asukaka toujours na kopambola bango ya solo Mungu na Nzambe azali na raison kasi Bible eza koloba ete mosapi moko yango elongolaka esukolaka elongi moko esukolaka elongi te plutôt balandi nanga bocomprendre kasi nalingi natuna Mungu na Nzambe lelo bato ebele bakoma koloba ete soki batindi bongo surtout bandeko na biso parce que toyebi ete bamingi bakolanda biso ezali baoyo bazaka libanda ya mboka bao tobengaka na lopoto ete diaspora balobaki ete soki batindeli baumbu na Nzambe mbongo mingi bakomisa yango marchandise baliaka basalaka yango bosenga oyo bazaka nango te kasi biso toyebi te tokofungwama tokolela diaspora basunga kasi okoma na ngonga moko te bato wana bafungoli motema bakomi kosunga yo okomi na mituko okomi na bachef te na kumba bamama. Non, donc c'est-à-dire avant to senga diaspora finance na bango to sala ngona na ba moyen na biso. Donc ce qui déjà mutu azo sala loko na ba moyen na ye moko c'est que ce qui mutu atindi il faut ekoma. Bon, même Bible ezoloba très bien que Nzambe azana ndenge na ndenge oyo mutu ayebelaka ye. Biso toyebi Nzambe oyo toyebi ke soki mutu apesi bongo na ye esomba peut-être micro ekoki jamais kokende esomba baffle. Donc mbongo ya baffle eza mbongo ya baffle, mbongo ya micro eza mbongo ya micro, mbongo bapesi polesa soit baorphelin ba mama ya veuve aussi longtemps yo liango okomona jamais le boko Nzambe parce que yo sengi yango na kombo na bango bon bapesi yo na kombo na bango soki o détourner yango d'ailleurs Bible est claire ma benyo so to sala ke futa maka awo o mutu alonaka na se abuka kapika ka na se donc jamais mutati na mbongo na ye et puis ekende na direction mususu eza pratiquement impossible et puis action nyonso o mutu atindi misu balinga te totanga bakombo o alingaka tosala ke totanga kombo totangaka kombo et puis ba cameraman baleki ye place aza zolanda ke bongo na pesaki ezalaki autant et puis ma pesi ba mama autant ezalaki likambo moko en coulisses te tosala kango en public tokoki jamais kosangisa ba mama mikolo boye misu baza ba mama nanga misu baza bakoko nanga et puis na église o naza lokola représentant légal et puis o swambonga ba mama wana olia yango eza pratiquement impossible. Bon soki bandeko mususu basala kango bongo eza malamu te na opesa bango conseil balasima basala ngo te soit basenga na ndenge na bango basenga non seulement na kombo ba mama ba veuve non seulement na kombo ya ba orphelin ona ligana loba yango wana atando mingi moumbu na Nzambe ya mboto sukisa lokoza moumbu na Nzambe dokota mwandambo na liloba lelo na epeza na kuti bato batondi mingi na ngina tuna ezalaki boni kwete mukola lelo na mona ki basana Nzambe ba défiler na lingi na lolingi ezalaki nini bozaki na séminaire bozaki na conférence bozaki na eloko nini
Bon, je crois na paroisse Yawa, il y a le côté Toza précisément, il y a campus. Na sepelaka jour onga na botama na lingaka eza la journée moko ya louange na adoration. Nde to bandaki yango depuis mardi et puis to clôture yango lelo le 25. To salaki yango na église mobimba na batu ya flamme ministry misu bazalaki na bali bazolanda yango et puis ba mama pe bazalaki pe na besoin bakota balanda séminaire wana. Donc ezalaki journée moko ya louange na ya adoration ya kopesa Nzambe merci oyo abakiseli ngai une année encore na vie na ngai mosala Nzambe. Matondo mingi baumbu na Nzambe tokomela suka fungola motema loba bosenga na yo pona ba bakolanda toyebete baumbu na Nzambe basenga mingi te kasi loko oza kosala evre ya Nzambe bongo kotaka kamera na bosembo penza okobali loba moko pona ba bakota biso mokilo bimba. Nzambe apambola batu nyonso tu eloko ya malamu soki touché motema moto akangaka motema te asalaka ngo kaka yo mutu olandi je crois émission oyo mamero na biso ekoleka soko beti plus 243 ozwa numéro na ngai moko eza 085 89 56 541 donc soko beti code olokolo la 0 85 89 56 541. Je crois que département ya maman ya prophétesse Belinda bango pe mamero la bango koleka na base ya ba écran na bino ba téléphone na bino bobengi onyo surtout boko tinda to bozala posa ba question to répondre nous sommes au limite boya bokita sur le terrain to sala bino sensibilisation a ba maman baza mutie parce que lelo mutu a aidé ba maman eza fondation ya maman prophétesse Belinda yende aye a sololina ba maman parce que dans 2 semaines dans 3 semaines a kozonga pour asala likamoka malamu pona bango donc ce qu'on a posé na canal au monde basé belé so on a posé à 1000 maman veuve bazali 500 bazali 100 baza et ça dépendre kaka selon bozu oyo yo ozana yango zamba pambola mutu nyonso oyo alande mission oyo na bike ba mama oyo bazora pe tamba mataka na zamba ba kosambela pe pona yo kotinda soutien na yo et puis koto za misala na yo bana na yo ekozala ya kofungwa ya makasi. Au revoir. Que mon Dieu, que moi, je sais, vous bénisse totalement, abondamment. Ciao. Matondo mingi maumbu na Nzambe tokomina suka pona balanda kibiso ya solo ba mama bazali na sengo bako beta maboko parce que bayoki maumbu na Nzambe asili koloba ngai na komina suka baloba kete loko nini sila kate eza kaka kombo ya Yesu Masia Nazareth yango nde sila kate pona émission ya mokolo lelo ngai jika mama bana belia ya baleke bele na komina suka soki Yesu Masia Nazareth azongite tokutani mbala sima kasi fongola motema olio sunga ba mama zala peza na motema ya bosembo pe boboto contacter ba numéro ba komina si na suka wana na se po osunga ba mama ya solo na pesi matondo balobi te respect na FARDC na pesi pe matondo pe na lobi respect na cameraman wa simba kibilili po mona ngai na ba machine na ba téléphone soki Yesu Masia azingite to mona libala sima.